Donc ngai nabela mbasu, nga mona mi poste ba photo na nga na Facebook, bota niveau nakomaki, balingi bakata nga na lokolo. Oyo bato tu bosela nga bemission, bofinga nga ya tatouage ya boye, mbasu na nga nakoti nga nayebi te ke nga nabela mbasu, lokolo evimba, lokolo etanga mafuta. Nga mona posta bafoto ya lokolo na nga. Lelo boli bozongisa ngo ke eza sida. Vie moto ya sida azalaka lokola ngai, naka na likwanza te, lipata te, likwanza te, lipata te. Mais au moins obimaki mbasu. Moto ya sida yo banda olande ka na kina avant na ya mikili. Wapi preuve? Oza na preuve? Ntango yango piège nga bando kanga ngo. Est oza na preuve? Preuve eza te. Bando oyeba te ke moto na olanda na obebisela réputation. Preuve eza te, ma chérie, preuve eza te. L'accord la plus velue du monde. Quoi? L'accord? Zela, non, l'accord, zela, no, toyoka esiko. Nanga na Facebook, bota niveau.